la chaîne qui vous édifie. Mutu empêcher kabisoka à course ezalaka Satan le diable. Mutu empêcher kabisoka à persévérer kat na vie chrétienne, c'est Satan le diable. Puisque yebi kozana ba avantage ebele, ozana ba promesse ebele, ozana makambo ebele o nzamba la ki esengeli asale la yo. Mais Satan zo sepelate ndenge sepelaki te kat na mokili tangu Adana Eve tangu nzamba pesa ki bango makoki. Ya monaki que jamais na koki kotika bano ba umela ba régner kat na mokili yo nyonso mokili pesa mela bango. Tikete na forme na comme un côté un esprit à serpent pour être na quoi séduire bango pour bana na bongongo na ngai pour baler ou na ba perdre le loco nzamba tcheli bango comme avantage. Bien aimé dans le Seigneur, il faut y bien les jours que tu as accepté Jésus-Christ comme sauveur personnel quatre sabomo na yo, ces jours-là nzamba revêtira qui yo ba toute arme spirituelle, revêtira qui yo ba bénédiction, revêtira qui yo makambo e belé à motuya o ya valeur o esengeli e kokisa magakati sabomo ina yo musala mbongo o tozoko ba voyage ba makambo belé nzamba pesa kabiso ngo. Mais siko Satan a sepela kate tanga mona ka ba avantage o tozana ngo devant le Seigneur yesigo ayaka pona ko bulingisa biso, ayaka pona ko empêcher biso, ayaka ko kotsa biso ba semence moko bo potola na mongongo na ye po to perdre o ezali pamboli ezali boso na biso. Bien aimé dans le Seigneur, Bible zolo ba na biso nzamba lola abi wolo palata ezali ya ye, abi nyonso sama na mokili ezali ya ye. Mais siko Satan zo sepela te alingi kaka que le jour o ki ba kokanga ye akende na yo elongo. Yango nazo talisa ona tongo lelo yo mutolanda ka message divine chaque matin. Faites attention, yako yoka ka mongongo wa Satan, yako exécuter makamno ko mettre en pratique. Il faut to senga katang nyonso nzamba bomoy atondisa kabiso na nguya na ya molimo mo centre, molimo na ekamba kabiso na ba bon chemin, to zanga katang nyonso conduit par le Saint-Esprit, wana to ko accomplir jamais le désir de la chair. Puisque Satan atika kabisote pour azaka wana tangu nyonso konguluma lokola nkosi azoluka banani oye akoboma pe apanza pe abebisa. Yango nazo talisa yo bien aimé dans le Seigneur, yo mutola na message divine chaque matin. Faites attention pour être Satan azo sepelate na ba promesse belé o ya motu ya nzamba tsholo liboso o kwa ko recevoir. Alingi tangu nyonso ko ya ete a séduire yo amema yo na ba désavantage pour être lobby au perdre. Yaya tozoki mande mbang poto za ba perdante que tous za bateau bazali ko réussi pour tous zo motolé o ezali boso. Yango no moni ke Bible lobi ozali ko kima mbangu bien. Siko nini o ezali ko empêcher pour to kima mbangu. Mais yango nazo talisa yo bien aimé dans le Seigneur et loko o e empêcher ka biso ka course ezaka ka péché. Et loko empêcher ka biso course ezali sumo. Pour les sumo ezamo o wuti du diable puisque Satan le diable a na trois missions ko boma, ko panza pe ko bebisa. Aza très jaloux, alingi te biso to recevoir ma bonne chose de la part de Dieu. Bien aimé dans le Seigneur, il faut y avoir un chemin où les hommes même à l'enfer, où les hommes même à l'ola. Mais si vous le quoi tous allez bana bilaka, il faut te... HP Media, la chaîne qui vous édifie. Shalom peuple de Dieu, shalom Baranzambe. To pesi Yesu merci et panzambe na biso oya bombi abateli biso kati na butu na lelo wana elala ki biso kati na bambeto tozala ki lokola bakufi kasi na bolingo o nkolo na nguya atalisaka tango iso kati na biso tongo etani nkolo alamusi biso pe a sélectionner biso apesi biso moko na lelo lokola likabo o to sombi na mbongo te apesi biso gratuit. Yango bien aimé dans le Seigneur, et si ka ezwami yo yo mutolandaka message divine chaque matin, betela nkolo Yesu Christo maboko makasi pe milolo pe ba cri de joie pour azan nzambe. Bien aimé dans le Seigneur, tango nyonso na lobake maloba nzambe sengeli ezala mwinda kati bomo ina biso, ezala mwinda kati na matambe na biso po toyeba kotambusama na se na ntango oyo. Bien aimé dans le Seigneur, Zambe na biso azamalam alingaka biso tango iso pe tango iso azobundela biso bitumba ya molili oyo za koyeba te kasi nkolo tango yo lala kokoma lokwa mokufi ye azobunda mpona yo pe azobimisa yo molongi. Yango bien aimé dans le Seigneur, te pesi nzambe merci tala tolalaki tozaki lokola bakufi kasi na bolingo na ye oyo atalisaka tango iso kati na biso
accorder biso grâce, à permettre biso opportunité il y a koloba pe ya ko poussa na sous na se ya présence na ye. Yango tant nyonso na baka bien aimé dans le Seigneur, tokeba po mokili ezolanda la biso po makambo pe e comme ebele ba tieli biso ba pareil ya caméra pe na ba pareil ya photo e kangara biso ba photo pe e filmaka biso na tout les actes tozo commettre ezali ya mabe po bango bazwaka batambusa kango epai ya bato balobaka tala pasteur tala évangéliste tala mosali na nzambe tala makambo azali ko commettre pour ba faire étouffer balembisa ba peuple de Dieu pour ete bato ba bongo la mitema te baya epai ya nkolo Yesu Masia. Yango ntango nyonso tozotalisa biso tolandaka message divine biso tozali bana na nzambe biso tosembola litoi mpona koyoka oyo ezali ainsi dit l'Éternel tosala ngeli tozala mayele kati na mokili oyo tozali koniata na se na moi tosenga ntango nyonso nzambe abolola atondisaka biso na molimo mosantu mpo akonduiraka biso na bon chemin. Bien-aimé dans le Seigneur, lelo ezali mokolo kitoko nkolo na nguya apesi biso lisusu. Yango na tongo na lelo tozo méditer katikati na mokanda na biso ya Galate chapitre 5, 7, 8. Liloba nzambe elobi boye. Vous courriez bien qui vous arrête pour vous empêcher d'obéir à la vérité. Cette influence ne vient pas de celui qui vous a appelé. Bien-aimé dans le Seigneur, awa tozomona liloba nzambe tango nyonso na ndenge nalobaka ke mobembo toujours ya apôtre Paul tango azali kotambola mpona koteya sango malamu kati na bapeuple de Dieu. Awa tozomona ke wana tango Paul azwaki susu makasi azwaki susu force ya kokende kati na mboka ya Galate mpona kolendisa bapeuple de Dieu bongo ntango ye akomaki kuna kati na mboka na Galate nde sika oyo akendaki lisusu koexorte mpe kolendisa bana na nzambe batelema bazala bapersévérant kati na vie chrétienne mpo vie chrétienne eza likambo ya mbangu eza likambo ya bolembu te eza likambo ya okende malembe te kasi eza likambo ya kopersévérer. Puisque Bible est bien, celui qui va persévérer jusqu'à la fin, celui-là qui sera sauvé. Alors Paul, tant à Koutaki bandimi ya Galate, et loko ya Koutaki kat na bango, ambolaki vraiment kondima penza ezaki du susute, molende kat na bango ezaki du susute, ko persévérance bazalaki nango ezalaki du susute. Nde seconde nkolo atela ki maloba ya bomoy, esengela ki atali sakati na ba peuple à Galate pour être bazali susu édifié, pour être batelema lisusu ba continuer le mbangu o bazalaki nango pona kokumisaka kombo ya Yesu Christo de Nazareth. Yango mon Paul tanga komaki kuna alobi na bango. Bozalaki lokola bato mekanaka mbangu mpe balingaki kolonga. Nani apekisaki bino botika kotosa? Yango euti te na moto oyo abengaki bino. Bien-aimé dans le Seigneur, awa tozomona Paul tanga za ko exhorter ba peuple de Dieu. Alobi que vous courriez bien. Yaya, nazotalisa yo bien-aimé dans le Seigneur. Ozalaki ko persévérer bien kati na vie chrétienne. Ozalaki molende. Tango iso bazali komona yozo prêcher évangile, tango musu bazali komona yo na temps à prière, tango musu bamona ki bazali komona temps d'adoration, te bazali komona vraiment ozaki tango nyonso kotambola pona kosala évangélisation ya côté ya ba peuple de Dieu, ya côté ya bato na Nzambe, babiyoka liloba na Nzambe pe babongola mitema baya epai na Yesu bakoma pe bandimi. Mais Bible zoba que Paul tango akomaki wana amonaki vraiment bandimi oya bagalati bazalaki lisusu na persévérance te pe atalaki amour oyo ezalaki kati na bango eza lisusu te lolenge tozomona pe kati na mokona leo na kati na baeglise kati na bomoi na biso bachrétien na biso baserviteur de Dieu molende oyo tozalaki na yango totie yango wapi? Persévérance o tozalaki na yango totie yango wapi? Alors Paul azoloba ke bozalaki koyika mpiko bozalaki kokima mbangu bien ozalaki toujours na molende nini oyo eza koempêche yo po ete okontinue kokima mbangu.
yaya nazotalisa bien aimé nazotalisa biso peuple de Dieu et logo oyo empêchaka biso course et logo oyo empêchaka biso poto persévérer kati na vie chrétienne ezalaka péché puisque Satan le diable ayebi bien que tango toza kati na bonzambe tango tozali ko persévérer kati na prière ayebi que ba bonne chose eza liboso puisque biso bana nzambe logo liboso il faut to saisir toyeba na mitu na biso to sambelaka non po ete to bala to bota to zwa mbongo to voyager to sambelaka nde po to bikisa bomoi na biso na mokolo na suka to sambelaka nde po to kota na bokonzi ya likolo objectif na biso esengeli ezala lolenge wana yango monike Paul alobi nazali komona bozali kokima mbanga nani yango aza koempêche bino mais il faut toyeba mutu empêchaka biso ka course ezalaka Satan le diable mutu empêchaka biso ka to persévérer kati na vie chrétienne c'est Satan le diable puisque ayebi koza na bavantage ebele oza na bapromesse ebele oza na makambo ebele oyo nzambe alaki esengeli asalela yo mais Satan azosepela te ndenge asepelaki te kati na mokili ntango Adam na Eve ntango nzambe apesaki bango makoki yamonaki ke jamais nakoki kotika bana bawumela barenie kati na mokili oyo nyonso mokili pesamela bango tika ete na forme nakoma na nkota na esprit ya serpent po ete nakoka koséduire bango po bana na bongongo na ngai po baoler wana baperdre eloko nzambe atieli bango comme avantage. Bien aimé dans le Seigneur, il faut yebaka bien les jours que tu as accepté Jésus-Christ comme sauveur personnel kati sa bomo na yo ces jours-là nzambe revêtira kio ba toute arme spirituelle revêtira kio ba bénédiction revêtira kio makambo ebele ya motuya oya valeur oya esengeli ekokisamaka kati sa bomo na yo musala mbongo oyo tozoko ba voyage ba makambo ebele nzambe apesaka biso yango mais sikoyo Satan asepelaka te ntango amonaka bavantage oyo toza nango devant le Seigneur ye sikoyo ayaka mpona kobulingisa biso ayaka mpona koempêche biso ayaka kokotisa biso basemence moko boye mpo tolanda mongongo na ye mpo toperdre oyo ezali lipamboli eza liboso na biso. Bien aimé dans le Seigneur, Bible ezoloba na biso nzambe alola abi wolo palata ezali ya ye abi nyonso esamai na mokili ezali ya ye mais sikoyo Satan azosepela te alingi kaka ke le jour oyo bakokanga ye akende na yo elongo. Yango nazotalisa yo na tongo ya lelo yo moto olandaka message divine chaque matin. Faites attention ya koyokaka mongongo ya Satan ya koexécuter makambo noko mettre yango en pratique. Il faut tosengaka ntango nyonso nzambe bomoi atondisaka biso na nguya na ye ya molimo mosantu molimo na ye ekambaka biso na babon chemin tozalaka ntango nyonso conduit par le Saint-Esprit wana tokoaccomplir jamais le désir de la chair. Puisque Satan atikaka biso te po azalaka wana ntango nyonso konguluma lokola nkosi azoluka banani oye akoboma pe apanza pe abebisa. Yango nazotalisa yo bien aimé dans le Seigneur yo moto olandaka message divine chaque matin. Faites attention po ete Satan azosepela te na bapromese ebele oyo ya motuya nzambe atielo liboso okoka korecevoir alingi ntango nyonso koya ete aséduire yo amema yo na badesavantage po ete lobi operdre yaya tozokima nde mbangu po tozala baperdante ke tozala bato bazali koresi po tozwa motole oyo eza liboso. Yango wana omoni ke Bible lobi ozali kokima mbangu bien siko nini oyo ezali koempêche po tokima mbangu mais yango nazotalisa yo bien aimé dans le Seigneur eloko oyo empêchaka biso ka course eza kaka péché eloko empêchaka biso course eza lisumu po lisumu eza mo oyo wuti du diable puisque Satan le diable aza na trois missions koboma kopanza pe kobebisa aza très jaloux alingi te biso to recevoir ma bonne chose de la part de Dieu. Bien aimé dans le Seigneur, il faut yebaka ke tozana d'un chemin où ils ont même à l'enfer où ils ont même à lola. Mais si ko biso ba na nzambe le quoi tozali bana bilaka il faut toyeba ko simba parole de Dieu katsa bomo na biso pour lobby to mériter vie éternelle. Yango mona mokanda Apocalypse 3:11 lobby je viens bientôt. Mais retiens ce que tu as afin que personne ne prenne ta couronne. Si quand Satan le diable, il y a zat malin, alinga kaka moto la biso loko motu yeza kati na biso poto za la ba perdant. Mais aucun nzamba benga ki biso non pour l'impureté. Kasa benga ki biso pour la sainteté. Donc il faut persévérer à tout moment. Vie chrétienne est égale course. Quand vous allez persévérer, il y a persévérer, il y a servir le nom de l'Éternel. Si vous servir toujours le nom de Jésus-Christ, il y a bien aimé au kozala béni, penzambe akotiko atamokete, nzamba kozata union sur le devant pour intervenir pour nayo. Tozana posa makambe bele nzamba sa la biso. Tozana ba penser belé, tozo raisonner ming. Tozana bambisue belé
Et bakambo ozalango posa nzambe a visiter yo, a salela yo. Mais il y a condition zo senga na yo, persévérer. Kolemba course te. Persévérer. Il y a qu'on servir toujours le nom de Jésus. Il y a qu'on élever toujours Jésus-Christ dans mon moïna yo. Il y a qu'on attendre union sur Seigneur Jésus. Il y a qu'on présenter tout Christ à tout moment. Il y a qu'on attendre union sur la vie de prière. Au yebi que moment ni oye comme la kabiso poto empêcher course. Ce qui to lembi kat na vie de prière. Ok, les prières, les alliés armes, on connaît ce massi, à pèse, à tiquer la kibiso, on te combattre Satan le diable, et ça la cas prière. Ceux qui ont cassé la vie de prière, Satan le diable a kokabiso tepe, a kolonga bisote, ou on a toujours persévérer 4-4 la course, au tozanango. Aïe, on a zotali sake, yomo toanda un message divin chaque matin. Faites attention, keba kat na mokili, Satan zo sepelate, a zotala liboso na yo, et belé, tout le coup, y a ma bénédiction, ou les aliboso na yo, et sengeli que yo au recevoir. Yango monier kaza très jaloux. Alingite yo au recevoir. Il bien aimé dans le Seigneur. Et l'oko morote est empêché au 4 na mokili. Oh. Yebaka toutes sortes au ezali à diable. Oh zo commettre 4 sabo moina yo. Ezali moko o ezali ko empêcher aux courses. Yebaka ceux qui continuent l'abomination, ceux qui continuent l'impureté, ceux qui continuent l'impudicité, ceux qui continuent l'adultère, ceux qui continuent l'kimuyibi, ceux qui continuent la songi, ceux qui continuent makambuka kamabe, ils ont sa gloire, t'es pas Seigneur, aux alliés déjà moko, et si ou arrêter course na yo. Mais yebaka tant on commis déjà qu'on servit de maître à la fois, et si ou arrêter course na yo. Ok, les courses posent à la longue, ils posent à la persévérance, ils ont senga, il faut yoka kaka mungongo moko, il y a Jésus-Christ. Christ est notre sauveur. C'est voilà yangonde mutana go permettre yo au vivre na bonne santé. Bien-aimé dans le Seigneur. Yebaka ke tango zali ko kimamba. Il faut yebaka kimakamba pour le nom de Jésus. Persévérer pour le nom de Jésus. Kasi ko lingate ke otika course na yo. Yango nazo tali so bien-aimé dans le Seigneur. Et loko ezami balete moko kaka. Oye et un péché kabiso course ezali ka masumu. Tango yozo sala masumu, tango yozo sala makambo ezo pesa gloire te pas Seigneur, tango yozo sala makambo ezali ko détruit corps, yebaka ki o arrêté course. Bible ezo ba na biso bien aimé, sachez-le bien. Bible ezo ba na biso bien que nzoto na biso ezali tempelo ya molimo mo santo. Et si kan nzambe sengeli azalaka adoré, et si kan nzambe sengeli azalaka élevé, et si kan nzambe sengeli akumisamaka, mais nzoto na biso ezali mbeka masumu te. Et sengeli na biso bien aimé, tango ezali ko vivre na vie chrétienne. Quand tu vois quelque chose qui ne va pas dans votre corps, et sengeli ko renoncer, il faut qu'on telema ko persévérer. Tel Christ le sauveur, tango mema ke kulusu, so attaque nango kenango soki alembi akwei, tozali komona ezali kosaka kozwaka renfort, atelemi abundi bundi atelemi azo continuer course na ye. Mais pourquoi yaya? Soki yo kwei pourquoi ozotika la kokweya? Mais Bible zone ba remonter, tellement les choses continuer course. Bon Dieu tozo ke nezali molai. Bien-aimé dans le Seigneur, vie chrétienne est égale à la persévérance. Sans la persévérance te okoza molongite. Mais yebaka mutu a empêcher ka course c'est Satan le diable. Puisque yaza na ambitieux babe, azaka na makamabe katia mabomo inaye. Alingi tangu nyonso ko séduit ba peuple de Dieu. Oh yaye moko alandaka bangote, kasi alandaka ba na Nzambe, alingaka toujours même bango na confusion pour ba perdre. Mais nkolo abenga ki biso toza ba perdante. Kasi nkolo abenga ki biso poto recevoir, o ezali biloka motuya, o ezouta de la part de Dieu. Yango mona verset 8 alobi, influence wana tango yo arrêter course. Influence wana oyo tiki ko persévérer. Influence wana oye komelio ke lelo za suna vie de prière te. O te ya galisusu te. O sambela galisusu te. O zota tante ya kotanga Bible. Mais balobi cette influence e uti te na mutu oye abenga kiyo. Bon mutu abenga kiyo c'est-à-dire azolo bana il faut persévérer. Mais ce qu'on dit que persévérer les sous-soutés, influence son exact que Yamutu a benga qui on dit nkolo Yesu Masia, puisque nkolo Yesu et pas une est égal molende, et pas une est égal persévérance, et pas une est égal mettre la parole de Dieu en pratique. Mais tant que tu ne mets pas la parole de Dieu en pratique, influence ça ne vient pas de Dieu, et où tu directement pas Satan, puisque Satan a l'ingakate makamalam, ou nkolo Yesu Christ est à la kachabo moinayo. Yamona zo taliso na tongo le bien-aimé dans le Seigneur. Makambo nyoso zo sala o yamabe, yebaka influence et où c'est pas muto ta benga qui oppose à la sauver un jour. Mais yebaka Jésus-Christ alobi, il y a un chemin de la vérité et la vie.
moto moko oke epai na tata soki aleki epai na ye yo nazotalisa yo bien aimé dans le Seigneur ta tongo nzambe apesi yo c'est-à-dire nzambe alingi biso asélectionné biso apesi biso journal lelo mpo tozwa grâce ya koyoka parole de Dieu yango nazotalisa yo na tongo na lelo ezosenga esika ozali yo moto kolanda message divine oyo na message oyo na tongo ya lelo bien aimé sengeli il faut yeba les seules choses zala persévérant po bomo ina yo ebika na moko na suka kosambelaka te mpo na libala kosambelaka te mpo na zwa mosala kosambelaka te mpo tozwa soki likambo songolo pakala mais sambelaka mpo bomo ino ebika na moko na suka c'est ça la vérité bien aimé dans le Seigneur tika ete yo moto olandaka message oyo na tongo na lelo yebaka kaka ke songo ozalaki bien ozalaki kopersévérer kati na vie chrétienne ozalaki koprier ozalaki kosala makambo malamu epa Seigneur mais soki omoni ke otika susu lolenge wana te ndenge ozalaki ya koprêche évangile ya koteya bato sango malamu ya kozala na vie de prière ya koexhorte baninga soki omoni eza lisusu te kati ya bomoi na yo yebaka influence wana euti mpa nzambe te euti mpa satan le diable siko bible ezoloba no na ntongo na lelo repentez-vous bima kati na makambo wana oyo ya mabe oyo ekangi yo nzela mpo totika course na yo bima kati na makambo wana zonga lisusu epa Seigneur Jésus ndima lisusu lokola sauveur personnel kati ya bomoi na yo persévérer kati na liloba na ye nde c'est alors okozala sauvé nde c'est alors okomona la main de Dieu nde c'est alors okomona toutes sortes ya bénédiction oyo alakaki yo okoyeba na korecevoir yango yango nazotalisa yo keba zala mayele ndenge ozobika na se na moi eloko moko te ekosa yo yaya ntango ozali na course persévérer soki Paul amemaki message oyo na bandeko ya bagalate mpo ayebaki ke bazalaki lisusu kopersévérer te amonaki ke baretaki bacourse na bango amonaki ke vie oyo bazalaki nango ya koservir le nom de l'éternel etikaki lisusu te yango omoni amemelaki bango message oyo mpo na koyebisa bango bozali kokima mbango siko nini oyo ezali koempêche bino mpo bokende na vérité nini ezali koempêche bino mpo bozala bato ya bosolo puisque ya influence wana euti mpa nzambe te yebaka ntango ozalaki na vérité eza su kati na yo te yebaka influence wana euti mpa satan le diable mais satan le diable apesaka vie éternelle te vie éternelle ezaka pa Jésus Christ de Nazareth soki tokopersévérer soki tomettre parole na ye en pratique soki tobasala écoute ya koyokaka oyo ezali ainsi dit l'éternel tozomarche selon sa parole wana nde tokomona vie éternelle ekopesamela biso yango nazoyebisa yo ndeko na ntongo na lelo zala sage zala mayele kosengaka te nzambe apesa yo kaka boyeboye lobaka nzambe apesa yo mayele oyo euti epai na ye mpe mayele na ye ekambaka yo senga ntango nyonso nkolo atondisako na connaissance spirituelle mpe na intelligence wana okotambusama dignement devant le Seigneur yango nazotalisa yo na ntongo na lelo bima kati na makambo oyo ezali koampeshe course na yo bima na makambo ezali koampeshe course yo moko oyebi makambo nini oyo eza kati ya bomoi na yo oyo ozalaki kosala lisusu te mais cette fois-ci ozongeli bamakambo wana yebaka ezali voi ya Satan mais yebaka ke Satan alingi ke yo opersévérer te alingi te ke yo koba na course oza nango koba kaka na course oza nango ya koteya mpe koba kaka na course oza nango ya vérité yango wana nde motu ekobikisa bomoi na yo na mokolo ya suka tika ete nzambe apambola yo siko ozwami yo motu kolanda message oyo na ntongo na lelo soki ekokuta na malade nazodeklare au nom de Jésus-Christ de Nazareth soit guéri soki ekokuta yo na baproblème nazodeklare au nom de Jésus-Christ de Nazareth soit libéré nazoyebisa soki ekokuta na mikakata tika tozala délivré au nom de Jésus de Nazareth tika soki ekokuta na baproblème songolo pakala tika nzambe apesa solution au nom de Jésus de Nazareth. Amen. Seigneur notre Dieu tout-puissant, topesi yo merci na tongo na yo lisusu osali biso grâce ya kopusa na sa présence na yo mpona koyoka oyo ezali parole de vie tika ete maloba oyo nzambe alola ezwa tozalaka bayoki ya pamba te ka toza bayoki oyo tozali komettre en pratique kasi nkolo na makasi na biso tokoka te yango tozosenga ntango nyonso na notre père otondisa biso na molimo mosantu mpo akambaka biso mpo tomettre parole de Dieu en pratique par le nom puissant de Jésus-Christ notre sauveur. Amen. HP Media, la chaîne qui vous édifie.